mboto lisusu bande ko balandi ate komo wapi esengeza nga komona bino ndenge to la kaka bino tozelaki Kondo Tshisekedi wa Mulumba akundama tozonga siko tosolola tobete na nzoto masolo ya Congo na biso ko lamuka ndenge nini Kinshasa na biso ko kende ndenge nini toyeli lelo ezali spécial émission comme to bo la émission spéciale Etienne Tshisekedi wa Mulumba lelo ezali spécial Dr Kabe nini oyo ayekolo ba lelo pour na bokebi nyonso lelo ali bino nini ali bino ba démonstration la prostate SS et puis moi so abota raté basura Kinshasa te esalami ana Kinshasa na Brazzaville yo na musika atindika bilo na zaka na wana bu kuna mutabota raté pana aboti bole na bokebi nyonso nini te ko sala awa mais poto kota na muzindo émission ngana Dr Kabe tikete bo na ba témoignage avant de continuer émission ba question témoignage Manix Kembol sikoyo après ba douleur ko wane ye wane comment ça même pas ko umela pas les mois na bimi donc vraiment même pas 10 minutes na temps okaka to photo ke kisi wana Dr Kabe apesaki vraiment nana esengo mingi mwana bimi vraiment parce que to yaka ki pas Dr Kabe so to yaka kité vraiment na éviter na ngaki na suka ndenge nini mais bikamwe salami et pas Dr Kabe vraiment na continuer à pesaki a bundiri biso vraiment na limbo wana la ko tunisa ngako na kole mona na te donc na solo ba pe na ba ninga ba o ba zana ba semi na ba problème ndenge wana o ba kole zo ezaka ko kangama bali ya na bango pa Dr Kabe asalaka bakobota na bango lokola ngape na boti na ngape très bien nata kimia sonde donc malaya mesa kwama mais ndai mu watino vraiment Dr Kabe que me kuza wa Brazzaville en tout cas mon koya kuna moi ça la kaka 3 jours balumu tatu moi ça avec mu commencer sur abi donc Dr Kabe vrai docteur ben voit bien bah il a plus que je me bats que na malade mais ben zora ça n'a pas fait mais ben qu'on a dispensaire numéro 92 vraiment gagné au soirée qui toko pour ça il y a monsieur 3 jours monsieur ayao 3 jours maman kata sondingo na beli prostate pendant environ 2 mois. Maintenant, comme le Dr Kabe, en tout cas, ils ont relobaté. Nazoaka sont des salés 2 semaines n'angaï. Naya Kota Dr Kabe, en tout cas, 3 jours de traitement. 4e jour, Baïko la sonde. Et en ce moment précis, Nazo Souba bien. Et Nazo continue traitement n'angaï. Sonde ango yangoyo. Oyo ba longola ingaï. Donc, motinu moto, où il a sentir que à un début ou bien la prostate, à la sonde, ou à la sonde de thé, à Yakuta, Dr Kabe. En tout cas, TMT. Au plus tard, 1 semaine, à Komona Bolam. Donc, Baninga Nangai, où il y a Zobela, et la prostate. Et la sinusite, et la asthme, et la faiblesse sexuelle. Côté à Dr Kabe, en tout cas, à Tiaye Nanzela. Et bandela sanza na kbeaka. Na suka sanza na kbeaka. Te na bamboka tu. Bako shonyenga na ukuta na ba escrow. Siko na jui Dr Kabe. Awa. A shonyenga deja nga na moni changement.
sikoyo nakpeyaka lisusu te bate na nga mpe ekomi bien oyo soki andimi ayaka nzambe atia ye moboko depuis momona ebandi na ngai oyo to papa bakoshonye o batinga nino baopianga bakisi na komela ekosimba te na baopianga bakisi na komela ekosimba te baba na nga tuna botika nango te nzambe yango akolinga nzoto. Merci bandeko balandi ya tokomu wapi bouti kolanda wana mama wa botaka te bolandi pe ndeko sa postate bolandi pe ndeko mususu o bakongo babenga kifwafwa awe kosila docteur Mbote ndeko Mbote Didier ko sele temple du roi Salomon Zamba Salungolu attaque maison boni santé temple nazaki toko chaque jour ndeko toti kolanda ba témoignage elongo ngana yo wana mama wana o abotaka te asali oyininga lobi ba chaka démonstration na lingana yeba esala makandeni olala kolota biloko na butu to soki mutu abeyebiso kamba na kosa ba démonstration na wana na loba na yo DJ Ekwiko ndeko na ngai mutu na domaine na ye bandeko bolanda maloba ya temple du roi Salomon temple du roi Salomon Zamba Salungolu na yebisa bino boye avant otikali na seto nyati yo avant problème oyo moni ndeko ya mwasi boti na Brazzaville na yebisaka yo ke DJ Ekwiko merci ndeko Lézer merci député national merci ndeko na de bote mobemba c'est le temple du roi Salomon Zamba Salungolu en tant que maison nakozonga simate kaka avant otikali na sena nyati na keyindeko mutu na domaine na ye okoti ya ngai ale toche yo panzi likolo okopema bien te panzi likolo ndeko oyo mwana maso oyo monaki abuti kobota eza kolakisa yebisaka bato ezalaki makambo ko spirituel ndeko na ngai mobali mais moi ça botaka mais azwaka zemi te ndeko basali examen nyonso échographie moi si azana iloko moko te ya mabe te ke o robota te eza pour spirituel tina ndenga ekobota pe lisusu bamoni ka linga bota nzela nyonso ya mwana mwasi ekanga mindeko yango na bika sere temple du roi Salomon Zamba Salungolu baye kobima o temple tala na zemi ndenge ezalaki papa mpona kobota na ba problème mais lelo na minute na kei pona kota nani na hôpital na bota moye ezate zela nyonso ya mwasi ebungani po mwana mwasi wana bota zela ezomona lisusu te bayebisi ye vraiment oyo eza makambo mosusu babenga do temple boya nani papa problème eza boye eza nyonso ya mwana mwasi ezomona lisusu te mpona kobota mais nasala nini yaka nani toshe maboko ndenge tochaka ndo moni mwana mwasi wana bote esalamaki pas même 10 minutes est-ce que omonaka yango nde nayebisaka bato bandeko ya basi boza guéri partout dans le monde Zamba na ngai c'est le temple du roi Salomon Zamba Salungolu en tant que maison nakozonga ce matin ndeko oyo omoni ya mwasi wana aboti epesi ngai esengo toyokaka bien ntango ozwaka ba solution soko ozwi eloko tenga mpe na koganye eloko te ndeko yala ngine ba temple tana na sebo munga muke temple na monoko tango okolobaka na aye pa na yo otie loboko ezalaki maladie spirituelle temple yo tetaka makambo masolo banzete ya makasa ya matiti mais boni wana ezali maladie spirituelle osoigne yango ndenge nini osambeli ye osasi jeune prière to ndenge nini temple. Merci DJ Ekwiko nayebisaka yo ke temple eza esika ya losambo esika ya guérison papa soki nzambe te moyebi soto telemeza te koza makambo mosusu oyebi prophétie eza vraiment eloko moko caché. Ce n'est pas n'importe qui oyo kozala prophète médecine oyo ngai oyo ezomona ngai nazosala ce n'est pas n'importe qui ke adécouvrir ke eloko eza spirituel koza banzete ndeko approprié soki topesi yo awa ke zwa nzete mai yango nzete yango na pesi oka na nzete na maboko na yo awa nakoyebisa yo boye c'est le temple du roi Salomon Zamba Salungolu DJ Ekwiko yeba boye les premiers magiciens du monde c'est Dieu nakopesa yo nzete boye ndeko simba nango na maboko DJ Ekwiko simba boye ndeko Lézer simba nzete boye te
trésor zolozolo simba nzete oyo mwana mobali aza na bilili ndeko nayebisi yo ke ale bobanda kotyana tembe nani nandoki ata azoloka ndeni akokima yombe yango ata grand marabout atelemi boye po appliquer force na ye kozala lisusu te yango nde nayebisi bino ke naza temple du roi Salomon natiaka mai na monoko te nalobi ke napesi yo nzete yango papa appliquer baforce na yo soki oza na tembe luka grand magicien yaka na ye epanga na ngai napesi yo nzete oyo papa okobloke biloko na ye nyonso tu ngai nazobisa yo yango nde nayebisaka bino nazotyai mai na monoko te soki makambo ezosalama ndeko na ngai eske nakontisa mai na monoko nazoyoka nsema te mokili eza ya nzambe te napesi na dénonça message soki omonike te makambo nazoloba eza lokuta me yaka tala soki sangai makambo ya bibota systeme pondeuse bana basi systeme bibota bomoni mama wana ye wana na bebe de mwana mwasi wana pe lisusu po beteli ya maladi ya ndeke sante f maladi ya ndeke sante f na Brazzaville tosali mosala bokalinga bibanga na za yoza nani koma mutu ozobela oyo kosala ngai ke biso totye mutu oyo na buloko ozobikisa ye nde nini naloba na ele bulungao tosali démonstration mama wana mwana mwasi wana se retrouvé yango nde bomoni batémoignage et puis bapapa oyo en tant que baresponsable en tant que baza bapère na ngai soki omoni batelemi place wana bakangi basonde na maboko badémonstration prostate ata esali sante œuf tout type de tumeur tout type de cancer bandeko bosokisa ngai autisme maladi eyaka esilaka ekodika esilaka te na mokili ndeko okaka teke albumu teleshi te po basala albumu mosusu kolimbisa ndeko naza kuna te mais temple nalobi ke maladi ezala kaka ndenge moko nazo repete yango mpo ke nayebisa bino ke boyeba ke bamaladi oyo bomonaka wana ezosila en tant que journaliste professionnel en médecine naturelle nazo donner ce message bongo mpo ke boyeba ke non naza sur la médecine naturelle. Ok, temple bakongolais nyonso bakolanda biso sikoyo balingi bayeba eloko moko okoki koexplike biso maladi oyo ezalaka spirituel na oyo ezalaka kaka boye spontanément botami na nzoto ya mutu ndenge nini bato bakoki koyeba da oyo eza kindoki oyo ebandika eza maladi ndenge eza normal nde maladi nyonso ezalaka ezalaka ndenge nini kokoki koyeba bongo ndenge kokoki koidentifie bamaladi yango ya kindoki oyo babwakeli yo oyo eza normal nzoto ya mutu ndenge etambolaka maladi oyo koyeba na nzoto ya mutu ekoza ndenge boidentifie yango ndenge nini boyebaka. C'est le temple du roi Salomon Zamba asami ngolo bandeko yamba te dina kozala na nzela tosko implanté déjà temple eza déjà esika na matadi mais il faut donner descendre na terrette pona raison ya bato mabe il faut na descendre na terrain. Merci bandeko ya poto selon nakoyapondre ndeko na bino DJ Kiku merci DJ Kiku nalobi boye DJ Kiku pona koyeba maladie spirituelle eza boye ndeko simba yango na matoi soko yebaka yango te. Maladie spirituelle cela veut dire ok concerne examen toto na exemple typique toto na bato mosusu loko zo banga maladi ata zuluzu te kana no zaka te na bongo zuluzu de wana zo alinga ke koke matendo na kamera ndoko te na manani soke ye mabale to simba na ngonde okokende boye est-ce que pour que basa l'examen pour na cancéreuse bakuti yo oza na cancer te mais obela kango ozolana parce que eloko oyo kozala nango sur eza ke soki nakei na hôpital soki basali ngai nani examen bake na radio bamoni oza na problème te bake na échographie oza na problème te est-ce que mais ozobela mais yango nde nayebisi bino ke soki basali examen ndeko nango obelaka te bolanda moloba ya temple du roi Salomon en tant que généraliste professionnel de la médecine naturelle avant nakozonga nsima te
oyo kotikala na se tonyati tokoyendeko soki basala examen ozwi eloko te eza maladie spirituelle mais obelaka kaka biloko wana nazodenonce message eza nini biloko wana kobanda lelo boza déjà guéri partout monde nzambe apambeli bino bobikisi bato ebele koyana ndeko na yo na retard te maladie incurable na médecine naturelle médecine ya bakoko na bino napesi yo comprimé nakosi yo il faut na dénoncer message bongo mais soki okomi ya bacomprimé tokoyebisa bino te mais soki eza ya mboka ndenge nalambaka matiti na ngai wana na banzete wana mais soki ekomi bongo nakoyebisa bino bahypertendie partout boza guéri partout sarcoïdose diabétique quel que soit tout type de diabète natie zambe liboso ale mezo azashim temple azamba nembo balende nakotuna mituna oyo bakongolais baza libanda ya mboka oyo baza aya bakotuna biso bakokomela biso temple du roi Salomon temple bakongolais bazosepela na mosala kosala bakongolais to bino congolais wana tuka kosala badémonstration tokomona bafimbo chikote saint pondaise mais balobi temple oza motuya mpo bakutana temple mpo moto azwa guérison motuya banombo kopesa wana ya misolo bakongolais baza na yango te temple est-ce que kokitaka ta moke te mpo bakongolais nyonso base retrouve bayaka mpe bamona yo bazwa mpe lobiko na nsima na yo temple mituna bakongolais balebi natuna nakomisi bandeko bokolanda ngai nakosi temple répondre bango yo mpe bongisaka bere wana madamu ndeko trésor c'est le temple du roi Salomon nzambe asala ngolu en tant que maison nzambe na ngai nzambe na nguya natia nzambe liboso c'est le temple du roi Salomon nzambe asala ngolu en tant que maison nalobi na bino boye maison eza ndako oyo bolalaka wana mais lokolo ya ngai nasambelaka lokolo ya ngai nasambelaka yango nde natiaka nzambe liboso tokorépondre yo Didier Kwiku c'est le temple du roi Salomon nzambe asala ngolu naza cher te ndeko na ngai bolanda ngai bien problème eza nini ndeko na ngai tala ndeko na bino moko awuti koya na maladie oyo tozobenge sarcoïdose maladie rare sans cause ndeko na ngai na eloko wana ezokamwisa ngai nasi nasanga moto $5,000 $10,000 bayebi soki maladie oyo eza maladie incurable esilaka te soki temple asekaka pesa ngai quelque chose totiana exemple typique te papa pesanga $1,500 na maladi tele lokola rien soki ebebi bakosala yango ndenge nini eza prévu ke bakende kozomere ya bato lokola ya Didier Kwiku alingaka ba exemple typique te na nzoto na ye limbisa nanu ndenge eza teke nanere na yo eza ya kobeba okei na nzoto na yo balongolo ya yo ndeko Didier Kwiku mpo bakende kotyamo ndenge soki okosapela okosepela trésor ozolozolo okosepela merci ndeko eleze okosepela ndeko eleze bazwa ere na yo bakende kotya nanu ndeko na bino mosusu okosepela ndeko na ngai limbisa nanu soki na tye yo na terrain yo nde moto olakisaki nzela te soki maison eza ya koyebana boye eza mpo na ndeko merci ndeko eleze nalobeli bongo mpo na bandeko na ngai mituna eleki bino ere soki ebobi il faut doleka na dialyse ya solo moto bandeko oleka na bato yo na nzoto mpona kosokola makila mpo makila eleka bien na nzoto ezalaka est ce que eza mbongo oyo ngai nani moto abenga yo ke docteur Kabe ndeko eloko na koyebisa yo simbango lelo ngai naza mpona bamaladi incurable en général mais sauf la mort moto kokufa mokili eza ya nzambe epuis nakotikala kodénonce message te ke boyona oseko esebi bembe ekozala message ya lokuta ok temple est ce que se arriva otraite mutu esimbi te moto alobi kena kisi oyo opesaki ngai esimbi te bosaka ndenge nini esengela yo
to okutana na kamera ndenge wana. Merci ndeko Didier Quick mpona oza organisme soki organisme esimbi te tosala ndeni tokoboya ndeko na biso tokoboya ye te tokotraite ye il faut totraite ya ça c'est okochange kisi tochangeaka baproduit ndeko nachangeaka yango. Merci ndeko Lézer, merci Didier Quick, merci bandeko magazine tokomi wapi nzambe apesa bino ngolu bozala makasi esimbi bino esimbi maison. C'est le temple du roi Salomon Zamba Salongolo en tant que maison. Et là, quand ça n'est pas na répondre au problème na yo il y a ba maladie autre que ça que tu as vraiment cher na za cherté. Tant le diabète. C'est une maladie incurable et zo bumi sa bande ko ebelé. Telle prostate risque ce qu'on les qui na opération yo mwana mobile ba ko déstabiliser yo. Pour ôter les motos au film ou chicote, il faudrait tout réanimer comme le corps de moto pour réanimer et n'andeko. Quand tu as un peu na monoko. Aux autres risque à maladie incurable. Tout le corps de cancer de Konangai mobile. Tout le bibo nazo bandelango. Tout type de cancer, boza guéri partout. Cancer du sang, de qu'on a un problème et la maculose infectée. Moto. Zambenangai. Même merci la 5 $10 000 de maladie incurable. Nous avons appuyer temple. Ils ont été malheureux ma bête. Nous avons pour le cancer du corps du terrain. Tout le monde itiris nyonso zo beba soki est-ce que traitement ça dépend de toboya ba polémique ndeko za médecine le cancer du foie ndeko nangai est-ce que ndeko nangai avant benga ndeko na bino Didier Quick ou bien benga ndeko biso na ndeko Lézer peser ça na balance que na parque ndeko na ko ba che balance pona ko balance makambo ndeko kende na jama ba trafiquant nyonso zamba pa muna bino. Ok, temple bandeko tuba kolanda biso sikoyo oyo bazana Brazzaville bazana Congo Kinshasa bazana mikili na Océanie na Amerika na Asia bandeko baso bakolanda biso sikoyo soki balingi bazwa temple bakoleka nzela nini bakoleka na nzela singa adresse nini place nini bakozwa temple du roi Salomon pour bazwa guérison. Parce que la maladie au tangi wana, ils ont maladie au toko tambo wana nzela, on rande ko ngai prostate, ngai rein, ngai cirrhose de foie, ngai cancer, ngai boye, temple. Bande ko tout bazo ko landa biso siko kuna ba Océanie, na ba Amérique, na ba Asia, na ba Afrika, tout ba ko landa biso siko, so ba lingba joyeux. Na nzela singa ba ko zo place nini et puis adresse fixe. Il y a siège, il y a temple, et ça place nini. Ba ko landa siko. C'est le temple du roi Salomon Zamba Salongolo. Merci, Maman Véronique, toute la France, un individu pour représenter Mwana Bikamo, Zamba Pomolai. Dès qu'on a gagné, moi, je suis en Irlande. Bien, on a gagné en 2020. En Irlande. 2020, bientôt. Du Congo, Maman du Congo. Fongola Maboko. Nalobi boye mikoloza système film shikota boshi mwana mobala chemu kongo kote na ele shikota ye eza ba adresse de nous répondre à eux nano kaka maloba na ngai des jours bwana eza adresse Maman Véronique tweet na France za ba personne comme numéros affichés Irlande bande kuna ngai ya Irlande Maman du Congo mwana mobala nalobi boye na bandole yango lisusu na bandole ya Irlande apesi mukongo bwana shikoteye. Merci bande konanga ya Afrique du Sud Jonas Zap bozala makasi œuvre ne tombera jamais en tant que œuvre d'esprit. Et puis bande konanga ya Suède Papa Dominique na Suède zaba peso ino komo bozala makasi bande konanga ya monde entier bozala makasi
maladi soki ye tokodefendre bino bandeko ya Londres nzambe apesa bino ngolu maison akotikala nsima te avant bandeko ya Canada oh Stéphane nzambe apesa bino ngolu Stéphane mwana mobali andimi mpona kosacrifie vie na ye mpona maison aide bandeko na bino bazo se retrouver et puis bandeko ya Chicago nzambe apesa bino ngolu toyebi ke ndeko na biso moko akorepresente biso na Chicago bandeko ya Portland bozala makasi ndeko na bino mpe lisusu aza place wana mpona kodefendre mpe lisusu basante ya bandeko na ngai na Portland bandeko ya Brésil bientôt temple akodescendre na terrain bozala makasi nalobi bino boye avant en tant que eza moto bandeko ya Autriche Papa John na Autriche andimi mpona korepresenter temple du roi Salomon Norvège nzambe apesi bino ngolu napesi monde mbote mingi naza na confiance na bino et puis bobikisi bato ebele na mboka na bino na Brazzaville kalubi gabi zala makasi en tant que okote na maison avant otikani na sango tonyati yo ndeko ata mwana bikamwa na kotikala kozonga nsima te na tie nzambe liboso ngai yesu na Kinshasa mboka na bino mboka ya bakoko na bino ndeko DJ Kiko merci ndeko Eliezer nazanga mwana mobali wana te dans tant que député national merci liboto mobemba ndeko Eliezer fona bande da yango merci liboto mobemba na mboka na ngai esika ezalaki sanitaire wana mikolo ekomi ezwi 100 jours ça babi 100 jours mokonzi ya mboka eleki oka likolo ya zolo nalobi ke 100 jours esika na bino boyaki mpo oya ndeko na ngai mai oyo ezalaki mai wabulu 100 jours eleki likolo wana nalobi kaka ndenge olobi mwana mobali aza mpe na maloba 100 jours ndeko na ngai 100 jours nalobi ke eleki liboso ya temple il faut voir moyen papa surtout lenga makadama tendeko béton mais ce que ta bande ko nanga ba ko ko lisusu mai esika wana te 100 jours eleki esika wana oyo au parquet esika wana eza merci bande ko nanga merci pour la confiance esika ya temple komi na komi ko benga ngo esika wana ya béton wana miele ndeko mi miele tozocha nzambe liboso bocha nzambe liboso ndeko soki botie moto akodecevoir yo mais lokola nzambe azali ngai mokolo maison nalobi ka natie nzambe liboso maladie incurable en général cancer du foie tumeur cérébrale ya mutu cancer du col utérin cancer du sang cancer des os cancer du genou, nalobi boye, tout type de cancer, cancer de sein, nalobi boye, cancer d'intestin, yamikepo, bosuki sangai, mwana mobala leki maloba, mais boza wapi, cirrhose de foie, zabenengai, c'est le temple du roi Salomon Zamba, salongolo, faut na komisela nzambe bandeko balandi ya tokomi wapi merci mingi bandeko tu bauti kolanda ngai na docteur temple du roi Salomon docteur Kabe bandeko balandi boyende ezalaka tolobi boye ba mituna tu bande ko tuna ngai a répondre docteur Kabe na motuya misolo tozaka nango te a répondre docteur Kabe soki au traité muto pesi ba ki se simbité est-ce que besoin rappelle pas naé alobi oui na zo ba ka na zo sa na zo ba kisi na pesi mususu o organisme ezaka différent boyoki ninga lobi docteur Kabe ozaka na bureau a pesa adresse à bureau naé docteur Kabe ba congolais ba kolela ba zo besoin ba kambu ya chaud fimbo chikota na système pondaise a pesi bino ezanga itende kona ngai ye moko mutu alobi makambo wana na relais kaka ba information tulobaki boye congolais nyonso oyo akoya na makanisa malamu mboka na biso tokekende bacongolais bapusana liboso
sante nde esalaka moto atelema soki nzoto eza bien te eza kolongolo te moto akotelema te meme ngai na koloba boye te tika ete kimi ya nzambe ezala na maboti na bino nde tokutani mokolo malobi.